viva. Viva. Papa, ce n'est pas la manière où on parti au pouvoir. L'unique parti au pouvoir, c'est leader. Le parti le mieux organisé, c'est leader. Le parti le mieux structuré, c'est leader. Parti aussi si koyo epsoso mobimba baye ba adhérer na union sacrée ezaka leader. Mais pourquoi pas qu'on ce slogan IDP c'est viva. Viva. IDP c'est viva. Viva. IDP Demingongo, alias Demingongo. On présente le Bito Bandela. IDP c'est viva. IDP c'est viva. IDP mais ça n'a pas pu tenir. Fatibé, Fukishibe, Momaïbe, le grand esprit, l'homme fort du Congo et d'Afrique. Yaya Yozo, ça se l'a tête aux hommes aux Zamboro. Vincent Garega Bayena Kop Nabango, Vincent Birunta. Autre Ebisaki Biloju, Wana Keno, Aza ambassadeur, ya Rwanda. Baza qui portait un message à Paul Kagame. Mais bon, mon geste c'était Baza vidéo Basalino. Vincent Karega Azui et le Komo la métallique. Atiki on a quitté mon compte en boca. Tous na autre bengi na place Basalini na palais de la nation. Tous c'est na palais de la nation et ça la désinfecté. Vincent Karega Atiki et Loko na katia kitiwana. Vidéo ali soko télécharger ango. Carito a fait le plancher na mona qui est Rwandais Baye vidéo balobi batikele loko moko boy balongo ba infecter plus vite que possible. Il faut comprendre que non bango toyebisaka bino toujours Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo sera toujours combattu mais sera jamais aba papa mukotombola fani na kiti ba étranger wana bafandi kuna na babiloko mabe na maboko balingi babo mukotombolo yana yebisaka bino ata soka za fanda na batu za baba telaye ata soka koti na mutuka zamba batela ye asa soka koti na mpepo zamba batela ye omoni prière bobetaka Vincent Karega tiki eloko na balobi esalaka na oto bengi télécommande ya drone satellitaire donc bakobi mande babimi wana ba télécommande yango mais baye bakuti fatia zabe. Je vous dis vrai, c'était rencontre à lundi. Batouana Bayaki Penana ba plein. François Beya. Tous les conseils Yaya tozolo bango na mutema pasi puisque Fati soki akufi soki babomi Fati yo na ngato kokima boto boete. Bandako na biso bakoma ba souci. Puisque faut comprendre que non Vincent Karega sala qui bien na mission na bien blindé. Na luka vidéo na soko lukango na kotiela yo omoni pena ndenga sotika ngo na kiti. Alors vous devez comprendre. Batouana va comprendre que non depuis la session ya Mukontombo le pouvoir Otobengi Rwanda a perdre l'économie na ye. Et puis bato Kagame tinda kina Centrafrique pour ba attaquer biso bango surtout bazala ki so poudre. Alors il faut comprendre que na minute Otobengi Paul Kagame azali na Otobengi na perte lourde na makambo etali financement ya armée. Puisque na minute oyo nazo ebisabino en tout cas avion ba Otobengi apache Mukontombo la pesaki FRDC zo salam santo betana Fati beto maboko. Yango moni na minute il faut comprendre même na Lubumbashi. Olandaki ezalaki un certain jeudi na tongo na butu batu balalite il y a eu des tirs de balles des recrutement de balles. Et betami de 20h tirs na 4h du matin. Alors yango tozo ebisa bande na biso katanga. Botika des ordres. Ngoyi Mulunda a payé les pots cassés.
Yangana babengana na église catholique. Akena méthodiste. Et puis papa Etienne Tshisekedi alobaki. Papa Etienne Tshisekedi azali prophète politique. Alobaki de paix au pouvoir, il n'y aura plus de l'opposition. Lorsque vous verrez les forces étrangères sur les sols congolais, il y a des Bokozaï de paix, c'est Fandi Libela na Libé. Botika Moïmoulou Ndakolele na Mounoko Yamboka. Yangwana Leli na Mounoko Yamboka. Après 10 ans. Na pression aux autres de Kolobaete. Pour Katanga, Ezala divisé, Tekimi Ezala, il faut respecter Kanambe. Or, Kanambe a fait une lettre triste. Il y a un autre Sabino Fati a réussi Kanambe totalement. Kanamba Sali Mukanda atindeli ba mamba na ye ya FSOSO. Na ebisa kibino FSOSO e bon ami e komi Fati champion du Congo. Groupe ya FCC bakenda kota na Lubumbashi. Mais c'est politique Kanamba lobi mais oui na sepeli nde boye ko rendre nga visite. Puisque na minute oyo bolakisi ke boza ya ngai. Alors vous devez comprendre Hippolyte Kanamba ebisi bango pour le moment il faut tout ça la galaxie 6-5. Donc chacun portera sa charge. Moutinho surtout a comme Mikumba na Hippolyte Kanamba na bato bakendaki délégation kota la na Lubumbashi. Ayebisi bango na sepeli mais na koyebisa bino na minute vous m'avez induit en erreur. Voilà. Alors ceux qui bakangi yo ke na mapingu soit toke na kasho kotika la kobenga ngati exemple atalango imulu. Exemple atalo to bengi Bernabé c'est comment on mususu. Bernabé Kabu. Exemple atala Arima. Donc ceux qui bakangi yo kobenga ngati. Na minute to commence le to bengi Galaxie 5-6. Chacun portera sa charge. Alors vous devez comprendre que Moutounion surtout bakobenga na mapi, il faut que nous respecter. Puisque Hippolyte Kanamba sali lettre triste à l'Élie, à l'objet pour le moment, Bokende. Bakende na sima Félix Bakende. Puisque là pour le moment na comment Luka, na mokona s'est sauvé. Et puis na zana kati ya kobonga ma moyenne na kutana na chef de l'État. Puisque Kanamba comprend. Alors vous devez comprendre Félix a vu Kanamba déjà tié KO. Le problème est que à Andezaboé, le mouvement surtout qui na kati ya palais du peuple. Oh ba député baza ko créer et ça va ventir. Majorité zali. Ba tu luko ba remis liste il y a 25 personnes oh baza ba chef de regroupement. Bango pe ba lobi ndenge zaboé, toza toujours na sima ya vision ya Fatibe. D'accord. Fati pa atali ayebisi bango vous devez comprendre puisque a Fati aso quelle est la majorité té na bisa kibino Moïse Katumbi akende na ye et ko déranger bisoté c'est comme si un comélé dans l'océan donc aussi ka kopo mai na kati océan mai kotika la rebelle yango moni bango moko ba ke ba juger bon nde basongi alors il faut comprendre que Moïse Katumbi il faut kutana na mokonzi mboka toujours na kati actualité politique aucun Congolais ne prendra pas les vaccins. Il faut comprendre que le vaccin yaki. L'Afrique du Sud, qui déjà geste, on a même des vidéos. Bango catégoriquement. Alors, on signaler qu'il y a Goma. Vaccin et Zakuna, mais Batikali Kopé, ça n'a pas tout. Alors, vous devez comprendre que Fatih Beton assis à l'Obaki. À l'Obi, on a Congo, Congolais, à mon côté à côté à la cause du vaccin. Puisque le vaccin, on est allé vaccin suicidaire. Pourquoi si Bango Kunate na kati Europe, Baye Nango Malamoko na kati Afrique. Asa kosenga na ba président surtout ya Afrique. Bomi bate la mutozo vaccin wana te. Alors ba peuple na biso surtout ya Goma. Na ba étranger ba auto bengi ba diaspora, ba déranger biso ndeni une fois ndimi vaccin. Vaccin na auto bengi Goma. Vaccin na Goma ba bengi biso, mais batikali kopesa mukute. C'est à nous maintenant de kobenga na bango lokola nde basali na Afrique du Sud. Voilà, toujours la carte actualité politique. Félix Antoine Tshisekedi, au président des regroupements de l'Union sacrée. Je ne veux pas exclure personne. Là, c'est Félix Antoine Tshisekedi. Alors, je ne veux pas exclure personne. Ne parlez plus de transfuge. Alors, ne parlez plus de transfuge du FCC. Tout le monde a un passé. Yoka Félix, sagesse ça. Alobi ndenga sabo enga na kobengana nanga mutute. Alors il faut comprendre que non boza déjà ba élu du peuple. Ndenga ba banda ko traiter bino na FCC et
eza ndenge moko awa te puisque awa ezali bamosusu bazoloba eza FCC et FCC bis mais eza FCC bis te et puis nazoyebisa bino boloba te eza transfirge ya FCC et puis ndenge eza wana bato nyonso to bazalaka na passé nango. Qu'est-ce qui se passe? Félix Antoine Tshisekedi aza président ya mboka mobimba aza koflate mutu te. Félix ndenge aza wana akoflate mutu te mpe akosala oyo tobengi débauchage te. Baaki soko olandi ye ayebisi na muku atombolo fanda na okimia majorité eza déjà nango. Mais nde asengi liste ya bachef ya regroupement. Mais c'est à ce moment-là que nous quand on va former gouvernement. Bolandi ba Moïse bazo senga ba biloko nyonso tout mutu akopesa bango ezate eza ba ministère ba poste légalien. Olanda ki même ba otobeng ba Frank Diongo ba intervenaki la déclaration ya ba par commando ba kitaki ba tiaki otobengi population na kadi. Ya wana comprendre na minute Lubumbashi eza na kimia. Peuple Katanga sait comprendre. Kabila mutu abomela bango Katumba Mwaki. Kabila bomene bango passé Lukusa. Après avoir déclaré que non Kabila a récité dans l'élection, bakenda ba moment passé wana. Parce que Moïmoul n'a tenu ba propos incendiaires. Pourquoi pour se révolter? Alors yo Katanga olingo se révolter contre Muluba. Et bon ceux qui mukonga lobi akati courant. Yo ko vivre ndeni. Donc to lingana. Félix Alingi otobengi l'unité nationale. Mukonga Muluba, Muswahili mutu nyonso tu musonge beto na beto. Alors pour nous monopoliser parole les bureaux d'âge. Les bureaux d'âge ont semblé et convoqué plaignant les lots. Plaignant Rwanda et Zana Otobengi ba point ya ordre du jour. OSP Lissinga Ezani. OSP Lissinga Ezali. Donc il a vendredi le 22 il faut ba quota. Ordre du jour Ezali identification de la configuration politique et la déclaration d'appartenance à la majorité ou à l'opposition. Fatibé Fatibé Lelo olandaki Jean-Pierre Mbemba na Moïse Katumbi balobi te bokende te bosigné mpo na ilunga koya mais bango moko balobi badepute bokenda nde bango moko batindi bango baya kosigné. Alors pour le moment bureau d'âge oyo ezali kokamama epa mboso abengi bango nyonso tu baya lelo basala identification basala identification ya otobengi la configuration politique. Il est paix, c'est viva. Alors pour la chute puisque na moni président merci à ça déjà sur terrain. Alors il faut que non na minute yo makambo za malamu. Malamu pourquoi dans la calme union sacrée et tikali pona ba ti luko buloko la 7 jours ya moko lobaki na aussi c'est 7 jours. Information sur viva. Merci beaucoup. Toyambi coordinateur, papa Yaloba, mon général Okoloba. Coordonnateur, il y a le vrai coordonnateur. Dans la JC Mwamba, dans la Neville Ilunga. Vous comprenez? Nasengi, na président du Parlement debout. Dans la réunion extraordinaire, na 16e rue. Na 16e rue, donc on fait sa précision. Tokokamba collectif Oyo Jacob Kabe Atikaki. Collectif Oyo Jean-Marie Kabundo Asengi. Viva! Viva! On est mis en Mingongo et Sekaoka. Mais pour répondre à ta viva. IDPS, viva! Viva! IDPS, viva! Viva! IDPS, viva! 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 Tshisekedi secrétaire national, Félix Tshisekedi. Le peuple d'abord. Mes très chers amis, bonjour. Bonjour. Zambe azolukumu parce que banda tokoti na mbula oyo tomonana te. Okola ba mususu badaya biso tozali na bomoi. Tokobetela Nzambe maboko te. Fatima Béton Fatima Béton Fatima Béton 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 Amen. Chers combattants, la Zoé Sabinoboui. Tokomi na année 2021 qui s'en même Fatima Béton. Donc, Dende Sosana Binoboy. Le grand prêtre. Oyo, Oyo Kaka Léonard Kassan de Béton, c'est le Galilée.
combattants. Union sacrée ezali eloko oyo euti panza. Yo soko ye na makanisi mabe po bloquer yango. Peuple akokota na nzela na. Yango na bozo mona cher combattant. Batu nyonso o bazana makanisi mabe ezo sukela bango kaka mabe. Tombolo loboko kanga ba. Pona nini parce que mboka na biso ba congolais ba o bazana boanya ba monike no mboko oyo babebisaki yango mingi nakosi. Il police Kanambe Joseph Kabila. Oh lelo commis parmi les milliardaires du monde. Oh il a commis parmi Batu oh bazana moi eloko. Quand bien même à Boma, à Nyoko le peuple congolais, mais quand la mingi était c'est payé. C'est formol. On va y avoir un loco. Pour n'anir parce que biso na bino toyebi nana bomaka Floribert Chebe. Nani atumbaka ba combattant Kabila. Nani aboma même ba maman na zando Kabila. Donc akokende se payer. Tombolo loboko kanga ba. Yangwana tozana bino. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukontombolo azama kila ya ba peuple congolais. Congolais nyonso azana bonya bolingo ya kotonga mboka sima ya Fatima. Yangwana cher combattant tozo bisabino Joseph Kabila bomoni akanisaki ke ya kozala éternel biso toyebisaka tobanda koyebisa ye eloko nini esilaka film ya Yesu esilaka te esila mosusu tofandi kabo tomoni Yesu na koloko te alobi Eloi lama sabaka totala boye ba mosusu balobi ke il vient bien bientôt. Maintenant mon cher combattant Yangwana tozo bisabino mon cher combattant bomoni Kabila suki lokola mungwa batu na ye bangoi mulunda lelo baleli na moloko ya papa qui pouvait croire que la majorité parlementaire nous avons le soutien de la communauté internationale et puis tous contrôler ma institution. Oui, effectivement, Kabila n'a pas contrôler l'institution. Assemblée nationale, Sénat, Séni, Assemblée professionnelle, les autres commis, 6 c'est commis combien? 9 commis combien? 4 commis combien? Papa, c'est pour vous dire que et si quand on commis ceux qui nous embêtent, mais on plein, voter. Sans format. Papa, puis ils sont tous à la qui je crois que la gouverneur est je dois. Ah vous? Mais est-ce que vous sommes mis Makambu meba luka ndenge? C'est que Nzambe si ma peuple ko. Tombolo lo boko kanga ba. Mes très chers compatriotes, Kabila banda ko. Il politique. Mes très chers compatriotes. Comment nyokola sale du n'importe quoi. Les lots, même dans l'Assemblée nationale, chers combattants, les lots, Ndetogoyeba, oh Azayabi, parce que les lots, ils attendent si il y a sélection. Yo, Lingi Fachibeto, Yakasima Fachiba, yo, Lingi Konyoga, le peuple congolais, Tikana na opposition. La opposition peut aussi Sabino, Martin Fayou m'a dit, oh Fanda Gabo, et Moroïde Bébé, Atikalaga Yamogana Masina Nabarna, Fachiba, Nasuka cher Awa, Oboyo Kaka, Leonard Kassanda wetu, initiateur ya Fatima Beton, ASP ya Fatima Beton, Awuti Poto, Alanda Kabiso, Amona Kabiso, Amona Kabino, Bawo nde ba guerrier ya diaspora, Bawo Boyo Kaka Keno, Basilisa Martin Fayulu ku, Bawo tobe tere maboko ayepo. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! IDPS viva! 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 Fatime! Beton! Fatime! Beton! Beton, beton, beton!
Mwanda wetu initiateur de Fachi Béton bao bayebi ngai bayebi ngai nde mutu na pesa Fachi kombo ya Béton omonaki ngai na Bruxelles mbala liboso tango chef de l'État ayaki na mikili ya poto wana na Bruxelles balobaki Fachi akonyata makolo na ye na Bruxelles te mais biso en tant que combattant bana IDPS bana papa Etienne Tshisekedi tolobai que tokosili sa gaz ya combattant na poto lelo peta on a Sabino Boye qui combattant ya bu Pierre existaka suspe na mikili ya poto toyambaki son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo omoni ndenge na lata kaka boye bamona ngai tout ça na za grand mobilisateur na kati ya diaspora na fandaka na Paris mais na longwaka Paris na kendaka Bruxelles pona koyamba Kwantombolo en tout cas toyambaka kitoko na salaka mobilisation bomonaka kabakata photo ya Fachi ya munene yaki ngamo ndasalisaka yango yaki mutu moko azwaka initiative wana te mais na salisaka photo wana pona bolingo parce que pouvoir oyo ezali pouvoir ya peuple toluki yango pendant 38 ans totikala kozwa yango te lelo tozwi yango il faut tobatela yango Fachi ayekoya na Paris na salaka mobilisation makasi bamona ngai na Tour Eiffel bamona ngai bamona ngai na lobisaka mundele moko boye photo bamonaki vidéo moko ezoloba ala collègue na ngai ya musala na lobisaka et que loba que soyez le bienvenu monsieur le président de la République awa na France ezali mboka na yo pe esalama bongo Fachi pe ayaka elo moko esalama te nakendaka pe na Allemagne na Fachi so ba oyo bamona ba vidéo bamonaki déjà nazaki na Fachi na Allemagne tozaki na ye wana na mobilisaki pe na salle makasi kaka za un grand mobilisateur donc naza mwana ndako na bandi lelo te na IDPS biso nde bakombata liboso na 2002 na kati ya Panama donc biso nde batosimba IDPS lelo tozwi pouvoir yango na lobby na ya pe natala bino na pesa bino mbote en tout cas na remercier mingi surtout président Gilles na équipe na ye mobimba car vous avez grand combattant vous avez guerrier malgré biso bozwa gaz wana na mikili ya poto te mais bino bozwa lacrymogène bamosusu batikala bandikape mosusu bakatala maboko mais en tout cas napesi bino bacourage napesi bino merci pouvoir eza pouvoir ya biso faut tobatela Fachi aza lokola ligi moto amemi ligi abundaka te faut tobatela ye pouvoir oyo pouvoir ya peuple bato ebele bazolobaloba oyo bakombata batelematelemaa na basi ya banzete bazwaka mosala te lelo tokomi na union sacré union sacré ezali eloko ya peuple ezali vision ya Fachi ye moko elingi kolobaka ezali eloko ya mutu te ezali ya peuple na kati ya union sacré mutu na mutu akose retrouve na kati donc Fachi Béton donc yango nalobi nasukisi awa na kokanga maloba te na remercier bino kaka naza mwana na bino ndako ndenge boyambi ngai nasepeli makasi omoni parlement oyo edi kapenda azolanda yango atia yango miso ayebisi ngai nazozwa yo en charge nani John Chibango alobi parlement ya yo Gilles nazozwa yango en charge eko komona te ata kuna bayoki te me awa ekoyoka mutu nyonso kozwa mosala obanga te wana maloba ya Franc nani John Chibango na kotravaye na parlement na yo toza soki sa ya pamba ye aza sengi 50 soki atika penda sengi 50 tala tokosila biso nyonso tokotika yo merci beaucoup IDPS viva viva kombata pesa na vive longa na ebisa bino Fachi Béton Mama Ibe Mukwantombolo Béton otikeli général otikala malamu biso tokeli merci beaucoup otikala malamu ngala sima tomonani lisusu otikala bien balela bino kakasi omi mona boye te balandaka bino partout na monde ndenge botelemaka boye bozali en tout cas suivi partout dans le monde diaspora ilingaka bino makasi omi mwana pamba te donc nasalela bino kutu nzembo ya Fachi Béton tokwaka mpe bakombata nyonso en tout cas président Gilles mama Mwika merci IDPS viva viva kombata pesa no vivelonga na ebisa yo po lelo na yeli DG ya Transco IDPS viva
viva. Fachi combattant et combattante, bonjour. Combattant na zéro kate. Combattant et combattante, bonjour. Na sepelaka na parlement oyo. Yeba atato ya mi bapaya. Batu batikala oyo tobengaka ozage mpona kolandela actualité politique. Parce que po ete toyeba ete tozokende wapi mpe tozokoba wa. Combattant nayebisi bino na minute oyo. Biso na bino batu tozosunga fachi. Na uti kozwa dossier moya ebena. Papa nayebisi bino nakende koverifie batilinga ntina parke ya matete. Bayebisi nga ebena azali oyo tobengaka pire mutu ya minaku. Balobi fo kobatela fachi na ba oyo tobengi na ba lolenge nyonso. Balobi aza pire peti ya minaku. Yango nazoyebisa yo mikolo oyo dossier tokobeta ye. Il fallait ata na nsima azonga nini. Parce que lobi toyambaki bapapa moko oyo ne fiske babotola bango société. La société wana ne fiske ebela mpe aza na kati. Yaya lobi bomonaki ministre ya transport. Lobi aleki alobi ete baluka moye bamatisa prix ya transco. Est-ce que bino bonimi yango? Bata nazoka te. Bozala kwa bozondima yango combattant. Il fallait to manifester yango combattant. Combattant lobi na landi oyo tobengaka ministre ya transport azoloba boye on ne fiske bamatisa oyo tobengi mbongo tofutaka na transco. Est-ce que bino bonimi yango combattant? Na moment oyo combattant toyebisi mukwantombolo ministre ya transport tomoni baza na bakabali ya kotombokisa batu bisika azali yake combattant nazoka te bisika azali yake combattant elise nayebi bien na autorité politique lobi bolandaki oyo tobengaka porte-parole ya MLC lobi alekaki na etandoike mpona koyebisa bino ete na minute oyo buzoba ebandaki na ensemble papa mikolo ekomi soko funi mutu te na union sacré oza te mais lobi bomonaki oyo tobengaka mbi ya suka ya union sacré bisika ozali yebe papa tolobaki ete cette fois-ci RDC ata azobeta match ozomona moyen oza na besoin ya likayebu mpo tension ekita te mpo ne fiske RDC ezobeta match ozosentir ete motema ya pio parce que facha asangisi bakongole nyonso boya totravaille mpo na intere ya mboka mais tomonaki lobi oyo tobengi surprise moko eyaki ya suka elakisi ete nzambe azalaka congolais idps viva kombata nazokosa te soko olobi nakosi alobi toza le seul pays oyo tozali na bairanium tozali na coltan tozali na cuivre nayebisaka bato en tout moment paradis terrestre nayebisaka bato en tout moment satan abandaki kokidwa na ange na bozwi abritanize ange wana biloko wana esopana na RDC yango nayebisaka bino biso nyonso place congolais azali tosimba na main de la main mpo na avancement ya république démocratique du Congo. Yaya nayebisi bino à cause ya détermination na yo yango lelo esali makasi papa ya nini mpo lelo lere ozomona bandeko ya ensemble parce que lobi nalandi Moïse Katumbi Chapwe lobi asali déclaration azoyebisi ete badepute ensemble bakende basinye pétition mpo na ili lukamba mais déjà badepute baboyikotaki oyo tobengi mot d'ordre na ye banda kala bango déjà basignaki badesavançaki ye déjà awa nayebisi yo combattant lobi mpe MLC alobi biso tozali wana parce que tocomprendre ete union sacré ezali intérêt oyo tobengi ya peuple congolais yango nakoyebisa yo combattant bisika ozali tosimba na main dans la main faci beto oyo tobengaka nkembo na yawe alleluya tokoevangelize oyo tobengaka idps porte par porte comme des témoins de Jéhovah combattant il fallait kobetela jama kabunu maboko betela jama kabunu maboko obeteli jama kabunu maboko bamba te parce que bolandaki jama kabunu ntango batu ya MLC bato ensemble bande kosala kibonga yoyo jama kabunu yango napesi mukwatombola lisusu merci la présence ntango bande kobengisaka Tumbi azobengisa Jean Pierre Memba abande kosenga jama kabunu azala wana amona bango kimona mesu jama kabunu asantire ete bandeko wana batondisamaki na kimutema mabe parce que babengisaki bango tour ya liboso bapesi cahier de charge mosusu deuxième tour baye na cahier de charge mosusu mais tala bato bazalaki na intérêt po ete to avance papa yango nayebisaka bino à tout moment ntango omona coalition tosalaka entre FCC cash
bato oyo banda biso na ere ezali bandeko na biso mo lokola bakatumbi ba Jean Pierre Memba parce que bazoya mpona baintérêt personnel oyo tobengi ya famille na bango papa même eliko ya Jean Pierre Memba babebisa na série wana ine pesa azalaka na pouvoir ndako ya Jean Pierre Memba babebisaka série wana ine pesa azalaka na pouvoir bato oyo basala de fisque bakanga même bakone minier ya Katumbi est-ce que ine pesa azalaka na pouvoir papa elakisi ete bandeko wana bayaki mpona kotravaille na mboka oyo po ete tobenga bango bamopao po ete tobenga bango ovie tozolia te ovie sala boye ovie Katumbi apesaka combien de millions boye na bajoueur cette fois-ci biso nyonso tozali ndenge moko papa nakoyebisa yo na minute oyo awa ozomona na union sacré lobi nalandi oyo tobenga na secrétaire général na bango oya MLC alobi boye cette fois-ci tozali koimpose te parce que tomekaki quand même komeka tokanisaki place tokoki kotikala bababa te il fallait s'exprimer bayoka mpe biso mais soki ezali intérêt ya peuple congolais nyonso tozali wana kaka na union sacré mpona avancement ya mboka tolobi oya te Jean-Marc Kabunda alobaki clairement il fallait kutu tozwa bato oyo bazali na PPRD badepute oyo bazalaki espoir tobenda bango pembeni tolave bango bongo parce que yeba déjà tete na bango oyo tolanga Kabila azalaki déjà ya kopola mais moto azokamba masuwa train oyo ezalaki Faci Beton mais na minute oyo ndenge Faci ayebisi bango baye na union sacré bakotravaille na intérêt ya peuple congolais papa yango omonaki bato alobi Jean-Marc Kabunda aretire bamaloba na ye pourquoi lobi boye awa toyebisaki bino Jean-Marc Kabunda alobi dans les bons parce que mpona minute oyo biso tolobaki ete tokobangisa papa tokobangisa oyo ekoya parce que union sacré na minute oyo na mboka na biso bolandi bahati alobi ne fiske baoyo bazotikala nsima yeba déjà bazoreve union sacré ezali mbuma oyo tobengi ya peuple congolais nyonso mobimba parce que lelo nazoyebisa yo biro d'âge lelo bazovote même na baculteur oyo tobengi ya bakandidat oyo bakoya kotia bakandidature même na assemblée nationale papa nayebisi bino masolo eza ya kitoko tozolave oyo tobenga na classe politique oyo tobengi ya bambororo papa Félix aza mutu moko place nyonso tozali même na bandako il fallait te féliciter par rapport ya nini ne fiske Kabila azalaki na bamitrailleuse azalaki na oyo tobengi na baminduki Faci désarmé oyo tobengaka bic oyo tobengaka ya 100 francs na papier politiquement même la communauté internationale ntango tolingi tosala oyo tobengi tolingi tokabwana na Kabila bake bamobilize même na bamilitaire po ne fiske babio Kabila azali soda mais Faci alobi nakokende na ye andu lelo Kabila azali wapi bauti koyebisa bino Kabila lobi alati Varese na Katanga alati Varese ake kotala match atie kepi achange komo alobi komo nanga Patrick papa tokotali baimage wana ezali même na banini na bino alati Varese azwi kepi atie mpo na fils akende kotala match akanisi ko bawewa keba toyebisaka bino tuna moi cassage ayebi bawewa wana malamu bandeko na biso bawewa bateli babi oyo mandefu ebele boye papa elo Kabila akosanaki kolata Varese mais abosani kokata mandefu mais cette fois-ci aye amoni congolais ayebi ye place partout atalika babi oyo politique asemereka na mwana tonton mutoa papa Kabila akosa biso te parce que toyebisaki ebanda kala ndenge tosali passation du pouvoir il fallait toluka le plus moyen tokabwana na yo na ndenge malembe mais ye andokende na bato na ye ne fiske bane compromettre Kabila kozonga yango nayebisaka yo combattant eloko esepelisanga te arrivé ya makambo ya Genève ntango Faci babande koya na kamere acte oyo kamera asala nga na sepela nango te botala na mutuka ntango Faci atombola de doigt mais botala acte oyo kamera asalaki kamera osala boye mais naza na oyo tobengi bandeko na biso oyo tobengaka bato basalaka baanalyse bavanda mi na France papa kozolanga photo merci la photo yango Faci fo otala image oyo jomo boye azali na mikili aspike nga alobi kamere acte oyo asala alakisa na bandeko na ye bambororo tozwaka mwana oyo te tosali nini ye acte oyo mona oyo kamera asala parce que ezali acte moto afoti atomboli de doigt mais il fallait alanda parce que ye alandi Faci na nsima na Genève nani aretiraki signature liboso papa tozosolola
na Genève nani aretiraki signature mais botala acte Fachi atomboli des doigts faut kamera epe atombola nde mais kamera asali boye alobi lelo tolukaka tosali nini mais lelo nayebisi yo balobi tutu arme forgé contre Fachi nyonso ekozala nini yango nasepelaka te na acte oyo kamera asala parce que ye amataki ye moto alanda Fachi mais Fachi atomboli des doigts ye na nsima azosala boye alakisi bandeko ne bamborolo tolukaka ye lelo tosali nini yango omonaki eloko ya liboso lelo eloko ekoza cause me bandeko na biso na présidence bakufa nyonso ekoza cause mais lelo nayebisa yo nzambe ye moko aconfondre parce que Fachi azalaki oyo tobengi réponse ya kolonza yango nakoyebisa yo congolais place nyo ozali tala nsima zonga nini moto akosa bino te même la communauté internationale Martin Fayulu ayebi même Jean-Pierre Mbemba ayebi même Moïse ayebi communauté internationale bayebisi bango clairement ceux qui bozali na nsima ya Fachi te yeba déjà politique na bino abuo mpo na minute oyo nazoyebisa bino parce que bayebisi bango clairement ntango ozomona Jean-Pierre Mbemba telemi abazosala déclaration ye na union sacrée tocomprendre bango ete tobeleli bango devant peuple congolais mobimba papa nayebisi bino information tozopesa bino ezokende monde mobimba lobi nasepeli na oyo tobengi délégation na biso ya bacongolais oyo bauti kozwa kisi oyo balandi nango bajoueur parce que so otali même na moni me baseplace na bacongolais te so otali même match oyo ezobetama tala bajoueur na biso nde baokanga bango na covid-19 combien de joueurs plupart aussi papa mais lobi délégation ya kisi elungwa oyo basali yango na luosi oyo nalobaki lobi awo ki délégation ya kisi bazwi yango na luosi oyo babenga yango na kombo ya malakovi lobi kisi wana bamati nango bake nango na oyo tobengi président oyo ya komité oyo tobengi ya match komona eza soki entre nani akosa omari na oyo mosusu oyo oyo azalaka na vice na ye wana combattant nde bamati yango lobi bakela nango bajouer mpo bapesa bango oyo tobengi maladi covid papa nayebisi yo na minute oyo bajouer na so bazala guéri bacomprendre ete RDC kosangana oyo basangani liboke moko bakomi eloko ya maka papa yango nayebisi yo cette fois-ci ntango Fachi azozongisa biso na rai parce que Fachi nayebisa bino clairement makambo ya sando oyo Fachi ye moko ayaki ayebisi biso totya na se alingi ete chantier oyo bakotonga na Zambie ekota na vision na ye parce que zando oyo babongisa yango kaka na époque ya Mobutu cette fois-ci il fallait basala yango na nombre oyo tobenga banombre international c'est viva tokoyebisa bino makambo oyo ya so de moto bato bafinga biso na bino lelo bato oyo bazosepela te banengi baoyekanga bafoto liboso batalamuka oyo batalamuka te yango nayebisa bino bozala calme place oyo bazobongisa ezali mpo na intere na bino zando ekotikala polele boye te bafazele basumaka na mesa moni fazele asumi nya pakoli ti na porte papa biloko wana toboya yango toyebisi yo combattant tozala mobiliser comme un seul homme devant mokonzi ya mboka oyo tobengi Fachi Beton. Merci. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, le professeur Willy Kitobo Samsoni maîtrise le secteur des mines et gagne le pari de la mobilisation des recettes publiques. Désormais membre de Cobalt Action Partnership, le ministère congolais des Mines a abattu un grand travail dans sa sphère. Contrôle régulier de l'application effective du nouveau code minier, loi sur la sous-traitance et paiement de la rétrocession due aux entités territoriales décentralisées, ouverture et attractivité du secteur des mines aux investisseurs, relance des entreprises du portefeuille de l'État, le ministre Willy Kitobo assure le suivi et contrôle technique des activités minières sur toute l'étendue de la RDC. Focus, augmentation de 66% des recettes, le directeur général des impôts Barnabé Mwakadi Mwamba, en technicien avéré, impulse les performances de la DGI. Dossier Eshima 2021, année de tous les enjeux. Nation, Hubert Mihimi Mouawa, directeur général de la Sona Hydroc,
présente ses vœux de nouvel an au président de la République. Et sur la rétrospective 2019-2020 du ministre Thomas Louaka, un mandat placé sous le thème du redressement du système éducatif du supérieur. Agence de prévention et de lutte contre la corruption, un casting à refaire. Économie et Shima Magazine revient sur les commerces générationnels en RDC. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.